Bonjour papa. Esengo ya komona yo na journal lelo awa. Nini ekomeli biso awa? Ah, liwa ebeti lisusu na porte na biso. Lokola tobungisi moko ya ndeko na biso, Tsheko, yango toyaki kosala mwa loyembo nde tosalaka mpona kolela ye. Mpona ko pe artiste alelaka toujours na loyembo. Voilà, na comédie. C'est ça. Yango wana touti kosala mwa comédie mpo esala yango kaka bien. Na koyoka bandeko ebele awa bazolelalela kaka ke te o Tsheko babomi ye na poison, o Tsheko baweleli mwasi. Nini okopesa mwa conseil moke okopesa epa bandeko baloba bongo? Nga nakoloba makambo te oyo nayebi te. C'est ça. Nga nayebi ke Dieu a donné, Dieu a repris. C'est ça. Oyo babomi, oyo basali boye, naza na nzela moko te ezolakisa ngai ke babomi to babomi te. Donc makambo wana kutu na kokota yango te mpo nayebi yango te. Naza na information moko te ke babomi mutu. Ngai nayebi kaka Nzambe apesaka, Nzambe mpe azwaka. Alobi tokumisa ye na bacirconstance nyonso. Oyo ngai nayebi kaka yango wana. Président, mwa kere moke oyo osali na kati. Na rappeler liwa, nalobi liwa mpo na nini oza moto makasi, ozozongela kaka biso bacomédien? Tika biso, kende nanu mbala oyo ate epai ya ba epai ya ba epai ya bisika bikauka oyo natindaka yango, epai ya bisika bikauka natindaka liwa kuna. Yango nauti kozongisa yango kuna. Etika biso bacomédien topema na kimia. Merci. Otondi lelo ebele awa. Siko oyebisanga nanu mwa moke esika tozali mpe tokota biloko. Toza na Yolo, Kapela 2. Toza na studio, toyolela président na biso. Osala hommage ya président Tsheko. Ouais. Président Tsheko akufi mpenza na maladi nini? Mpe toyoki trop siko, tolinga tozwa mwa précision epa na yo. Président Tsheko akufi na poison. Wana eza ya obomba te, biso nyonso toyebi ke président Tsheko akufi na poison. Akufi, bato oyo balingaka bato te nde batieli ye poison, nde batieli ye poison. Bandimi atika bana na ye na libota na famille na, donc atiki nyonso ya ye ya vie, azala te kaka mpona eloko mwa moke. Babi baweleli mwasi. Bon, mwasi eloko ya moke? Eza eloko ya moke. Okozwa mosusu ta mosusu oyo aleki oyo wana. Ese mwasi aleki mwasi mosusu aza? Ouais. Na ndenge na nyonso tu ya de basi ye basi toya basi, me toya ndenge moko te. Ouais. Ese okomeka kopesa biso mwa différence ata mwa moke? Te, wana nga na kopesa te. Mutu na mutu nde oyeba ke mwasi oyo aza bien, oyo aza bien. Mpo nini mibali akozala basi 100, abali kaka mwasi moko? Mpo mwasi wana aza différent na basi nyonso aza na bango. Ouais. Oyembi déjà? Nayembi déjà. Kosela biso mwa kere moke oyo osali na kati. Bon, ndeti biso nga nasali, nasali kere te. Totie kaka papa yoke na yo, kende malamu. Biso fondation tokanisa totikali se na art na ye, parce que asala biso babolamu ebele na kati ya fondation wana. Donc sans Tieko, biso mpe neti nga mpenza, nga na otémoigne bolamu ya Tieko. Aki président moko bien, aki président na biso, bato toyebana te. Réunion alobi ozalaki? Non, wapi? Réunion moko ya président ya bino basalaki. Wapi? Biso président biso osala réunion na biso dimanche ya Tokanisa. Donc eza deux groupes, hein? Toyebi te, biso toyebi kaka Tokanisa. So vie Masumu? Président ya bato ya théâtre nyonso. Bango mpe baese réunion nini? Biso ozalaka kuma te, biso ozalaka Tokanisa. Bato ya bato baza ngambo na bango. Mais sikoyo ndenge ndeko akufi wana, ese basali mwa eloko moko mpona ke Wana biso toyebi te. Mpona biso tokunda Tsheko, Tokanisa nde ekunda Tsheko. Wana mama baosala, biso toyebi te. Biso tokunda Tsheko. Tsheko azalaki membre ya adhéré na kati ya Tokanisa. Wana epesa mbutu mbutu te. Là ça n'engage ke bango. Biso toyebi ke tokunda Tsheko. So bakolela ye okwa artiste nde basundolaki biso ye na malade, tokontinue na ye ti suka. Sikoyo basalaki opération na hôpital nini? Ka Mobutu, kan Kabila, kan Mobutu ya l'époque, lelo kan Kabila. Mais bozwaki déjà bacarte ya baartiste, non? Nga azala nango te. Ebongo ye président Tsheko autokufa? Azalaki nango te. Ti akufi, asengi carte, bopesanga ata carte, bapesaki ye te. Baboyaka? Toyebi te. Nini oza kolendisa bandeko mosusu oyo baza bapoison na bapoche? Nga soki eloko esanga mabe eza nini? Excuse nga na répondre, na répondre nsima. Pourquoi kotiela mutu poison? Likambo nini yango basololaka te? Mpe moto akosala baninga bongo aye bayebi ye. Ayebani. Ayebani. Aza pe kaka na Aza artiste comédien, aza na Kinshasa. Kambo. Bino bosangana bino mibale botiela moto moko poison kufa na tika famille na ye. Bokanisa nini na mitu na bino? Donc bato batiele poison ba deux personnes. Oui. Baza commune nini? La nga nayebi te. Parce que il faut journaliste, il faut tamboler na ba commune na bango. Mais nde aloba yebi amiyebi ke aloba na nga. Ayebi déjà. Amiyebi ke aloba na nga. Babi après matanga parquet kolanda. La toyebi te bokanga nga natangi kombo na yo. Mais l'État ayebaka ndoki te. Biso totangi kombo na bango te. Mais bolobi na bino kaka. Eh. Koma mutu nde baboyaki. Koganga kaka nde kolo likambo. Bon, ndeti biso to to na ntango koganga te mpo tolela ndeko na biso na pasi. So tokumbi Tsheko, topanzani, tokutana kaka na fondation na biso nde tomesana. Mais bakonzi ya poison. Ba continuer bango bango baotika libanga. Bakufa te. Baotika libanga. Nini elakisaka baotika libanga? Kasi sikoyo toloba nini? Baotika libanga mpo ti ondima ti oboma motu yo mpo okufa na yo. Engi nasa nini? Yo otika libanga. Mopepe. Ouais. Oza kaka mutu, oza kaka na nzoto oyo okokufa mpe kaka nde Tsheko akufa tiki bana na ye. Bana mpe baotika sans tata, baotika sans mama. Question na nga. Question ezalaki nini bandela wana? Moi sika sika kozongisa question na nga. Nayoki kanda makasi yango omoni na lobi no likambo wana avant. Nga mpe nabosani yango. Bon, omoni biso artiste oyo toyebana te. Toza na mutu oyo babenga bato ya maboke. Bato ya maboke. E toza na mutu oyo encadraka biso, bato toyebana te. Comédie ekoma na ABCD. Pusana mwa moke liboso. Comédie ekoma na ABCD. Bana bato baponaka oyo yo aza star makasi, oyo azalaka boye, oyo azalaka boye, oyo azalaka boye. Mais président na biso JP Masamba aponaka te. Studio Fele. Eh ouais. Abimisaka mbongo na ye chaque artiste akufaka. Notre contribuer pour na studio te. Abimisaka $400 na ye, apesi na studio biso okoti studio. Fele. Oui, gratuit. Pe tango okunda okunda pe mbongo na ekota toma pe président atie temps. Mbongo biso osalaka to contribuaka, tango mosusu omwa totikela na suka ebi boka ba transport. Tozongi lisusu mwa moke, nini okoki koteya epa bandeko ba comédien oyo bakomi obundisa ba chroniqueur to ba journaliste na lieu oyo ya matanga? Bon, ndeti ba makambo na bango wana nga nakota te. Nga nakota te. Okota te? Ouais, nakota te. Bon, donc eza nango ka normal kaka. Ndeti makambo wana penda oyo elekaki na matanga wana nga nakota te. Nga na makila mabe. Makila libata. Basalaka yango kisi te. Nga na makila mabe. Mbote pa bandeko nyonso baza kolanda biso. Mbote na baye ya ngai nyonso. Mbote na baye ya ngai nyonso donc. Grande sœur chérie, Mikana Fatou, ya ngai ya kati ya motema donc. Mira Kalema, Mama Gode Mikana na ngai donc. Mama Bota Priska Kumbi, baye ya ngai nyonso ba gros bisous na bino. Tongo sa tonda boyo yoko pona théâtre po wana. Nalinga yango. Nalingaka yango. Nalinga yango nasala yango na bosolo. Na boke musala na ngai yango na osala. Mais eza na mutu mosusu osala na théâtre ye na ye ka pona makambo nde mosusu na sima théâtre. Mais biso mosusu toya pona yango, yo biso tobimaka te. Po oyaki kaka musala juste. Obima te. Président Massamba amipesi kombo IGF. Ouais, normalement. Poni. Biso topesaki ye na réunion. Biso ye te, biso topesaki ye tobi IGF. Ah. Hein? Poni. Oh, tika. Muto. Bon monaka bongo, babi amuta théâtre te, azokosa biso ndima kosaka biso ka bongo. Biso ndima sama kosaka biso bongo. Et ça biso bien. IGF. IGF. Ya bato ya théâtre. Ya bato ya théâtre. Ya biso bato oyo yakambaka. Ah, donc ya groupe na bino koto mais oyo akoboya ye na ndenge na ye. Bomonaka ba événement tout elekaka, artiste comédien nyonso akufaka. Masamba azalaka premier ataka propre ye mbongo na ye en jeu na ba comédien. Ata yango pamba te po ayebi ke lobi nga pe ekozala tour na nga. Conseil nini okopesa epa ba président oyo bazelaka kaka moto ya théâtre akufa basala réunion? Ba continuer. Na kopesa bango conseil ba continuer. Ba pona bilongi kaka nde ba continuer ba mesana kopona bilongi. Nzambe na biso asunga bango. Biso ozalaka kaka boye. IGF kaka na nzela. IGF kaka na nzela. Soki amona ata nzinzi. Etali biso te. Kombo kombo. Kombola nyonso. Biso okipe te. Ba continuer na bango. Po Tsheko asengaki aide na ba façon nionso tout. Tobengi ba journaliste ya ndenge na ndenge. Biso tozoloba bayoka te. Yo moko loba na maladi. Abi bo atangi na ba kombo. Papa nani oyo? Maman bosunga ngai. Mais bayaki te. Tango akufi, allez, bakomi koya na matanga. Baoya na ngo na soni. Nayaka atika naya po bamona kaka nayaki. Biso tokokende na fière po tokende na hopital. Omona sikoyo avantage. Famille ya Tsheko babi Masamba nde atelema wana. Sikoyo famille ba decide Masamba atelema wana yo oloba nini? Sikoyo soki mbongo ebimi omoni Masamba nde akolakisa biso nzela. Masamba moto akunda Tsheko. Basali ba emission balobi ke azalaki membre adhere kaka na Tokanisa. Emission esalami babi ke azalaki membre adhere na Tokanisa. Oui, azalaki membre adhere na Tokanisa. Azalaki pe na ba groupe mosusu. Bango ba monana te pona nini tokanisa ba monana parce que tokanisa azwaka makambo ya poto yango au cœur c'est ça. Ah. Likambo epesa mbutu mbutu te. Eh, biso ezali biso te. Batiaki na morgue nini? Bon, neti ngai nakoboye banda président Tsheko akufaki ti sikoyo président soki otuni ye kaka question atutuma aza likolo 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 alobaki biso tokolela ye kote balela baartiste nyonso tout. J'espère que ntango mosusu bamema ye kuna. Place nini? Place amema balela ba artiste kote balela ba artiste ba riche wana. Ok na ye kuna. Na seka te ne. Euh. Ba artiste ba riche balela bango kuna. Tsheko pala riche na tokanisa. Ebongo ya babola. Ta toyebi te. Eh wana kaka mabanga. Okosuka pe boye Saint Joseph. Otomboki pe ba mema mama ye kota populaire donc kote yoso ba mema bamemi yo tanso baye na bango pe te etali bango te bayebi yo te bokende wa bazela moto moko ya monene akufa après bazwa bambongo ebele batemisi mandoki ti baye mais nzambe akofuta bango mais soki basengi bosadere tosaderaka bosala nini tokontinue kosadere bango bazopona kaka bilongi Etali bango na Nzambe na bango. Etali bango Nzambe ako juger bango. Nzambe ako juger bango. Merci. Merci beaucoup.